Alléluia. Zela mususu te na kolanda bobelisi zela na yo nanyalakisanga zela ya solo bobele yo la vie la vérité le chemin mosusu te se yo Yesu zela oyo ekosaka te se nzela na yo bayebatalelaka yo bayokisa masoni te papa ya borfelin bana bitike mosungi ya baveuve mobikisi oyo asikola ngai liboso ya banguna na nga alongolanga na maboko ya baini banga. C'est avec assurance na koyemba Yesu azali lisungi na ngai lisungi oyo ezangaka te na tango ya pasi olobi na ngai natie liboso na yo banzela mibale kufa mpe bomoi kasi olobi na ngai mpona bomoi naye kososola ete yo nde ozali bomoi nzela na yo eza nzela oyo ezopesa vie nzela na yo eza nzela oyo eza na assurance naza nga posa oswana te gabi naza vraiment posa oswana te gabriel tozala bato ntongo biso toyaka wana mpo tosala bavi na biso yo ofingaka modero te obana omona aa na sansi te ayebi olata te forme mabe nga nazwi na ngai ye mpo nga nalingana na nga bato aboye mpo nga nabomisa bango nazwi na ngai ye nalakisi ye ndenge nini akoolata ndenge nini akoozala wana mbongo na yo lelo nga akoma na nga de base nayebi te nasala bino nini lekino aye nga na modero bolanda nini eloni bozwa osutukaki mokolo wana mpo oyokaki kake asombela nga lopango yokai sosala nini après ce qu'on va $10 ba $20 on va prendre ba $10 ba $20 combien mais modéro ngo azone pe mobala mutu te ah mobala mutu te modéro bala mutu te maman abala mutu te modéro sepel na ina ngai to vivre na biso na boya a sepel no to kende na boya o ute pas maître le quoi nga na mema que pas maître yo pozonge pas maître donc yo ka na maître donc maître kwanga kiyo oh ko de zo modéro ah pola nango ko na sali oyo kenda po ke ko kanga modéro nga na zalaka modéro comme chez ma client nga propre pe do personnel privé mais abala mutu te comment yo yo ko zo comment yo na petka na luka bandia nga na so na so apela kinga to na bibwa et aka normal kwa bana e mutu te comment yo wao kwa bato maboma na yo na leki no na ndeni kala mingi tawa ozwi sous-vêtement leki na yo opesinga pona ke na ona ndako nganga a détruire leki na yo ale yo wana kaka mais non bon na bon ma paye yo soki domination na yo na yebi mobimba ozwanga te na yebi mobimba soko keinga pe na kei oyoki omemi ngai soko kei fina modera akaka opamba te naolakisa yo obandakaki ndumba vanga seka apre ngai naye kokuta yo mais na ngonzami na mobali na nga naolakisa yo omoni ma beta na beti aseka na yo okakise nini lopango bikole yango seki pelekete yango yo ningo zabibwa yo nde ozotelengana te ozo expire okaki ndumba yo pe vertige mte esala yo oui nga nazwa lopango te bongo yo naozwa te ya wapi nazozwa asakai na yo nazozwa achoti yo asakai eza nango nzoto azwi ya tio na motalaka eza nango nzoto pe yo apa wangani yo asambwisinga te oyoka ata soni te na yo na leki no mobali moko asakana eza problème te ya to bangala problème te yo pasi ni ozomona pasi po aza eloko na nga abala yo te aza eloko na nga abala nga te na nokonza bino mpe na otika kokonza ka bino me ozaka likolo na bino
likolo na bino kaka nakola simbi maki azangaka te nga zosala simbi maki mais ozoganga mama ozoganga nga za artiste manganga yo pa manganga basombi le pont na naturel te basombi na naturel te koluka modero pe na naturel te nalandi yo soki na naturel te nalandi yo na naturel anini namonaka yo kimongo nga nayebi nga na to afami ta vertige banganga baleki yo okeza modero oketio na kisi mpo asombi le pont na kinkole nga mpe nasomola bibwati nga nayekotiko na kisasa mpo yo bonga nga natalaka yo Arrêtez. Bon. Alobi. Andimi quelque chose? Andimi? Mon frère, Tala. Bateau yo baza race ya koboma. Soki ba betu yo ba bomi yo comme lui était. Papa, bon, toi yo kana. Est-ce que osa capable de témoigner l'église que voilà, na ibaki mbongo et zaki erreur salamaki na zongi na bon sens, je retourne cet argent. Osa capable non? Na muka tika usabaji. Omona inga bieta na okota. Yo nengo zana olala. Siko porte neza polele. Yo so sakana nge. Poni bino banganga kishasa bo meka batu. Ngaba meka ngate. Simize oke pa ite. Omone sika ono zana mondi na bino. Oyebike na ye. Pona makamna lokuta. Yangwana ujuto yaki anga azoloba obina nga benga fula na fuli modero. Ozo pesa yo s'intéressa ne na ye. Apesa ki one biloko ya kolia. Olia ki ye. Pozi mobile nango ke ko pesa ye. Aye pe awa. Ngalo ba pona modero na oboma mutu. Pe na kozwa mutu ango na kotisi na acide. Apanzani pe cimetière neto monete. Hein? C'est qui va? Amen. Ouais. Oh oui, Je Seigneur. connais Dieu. Amen. Je ne sais pas mentir dans ma vie. Je ne peux jamais aller devant les gens et puis demander une chose que je n'ai jamais fait. Talio, dis, continuez. Continuez, Mathieu. On dit que stop. T'as continué au 4 potes, tu fais ce que tu fais. Garçon, Tala, encore une fois, papa, nous avons un courage, hein, pour le vivre, non, voilà, bandini dans le Seigneur, hein. Rien ne sert à le caresser comme ça. Non, je ne le caresse pas, j'ai besoin de son aveu. C'est très important, mon frère. Et ça m'a comme très important. Je vous comprends, pasteur. Non, tais-toi d'abord. Il va témoigner, il sera témoigné, c'est trop. Laissez-nous passer au deuxième étape, il va témoigner. Bon, papa. Dis, tiens l'étape à moi. Non. Après tout, c'est moi qui vous ai donné ce travail. Nous avons besoin d'ailleurs. Nous avons besoin l'église. Et vous voyez, quand un pécheur ne veut pas se repentir. C'est une âme du Seigneur. Le Seigneur a besoin de lui. Moi aussi, j'ai besoin de lui. Mon frère, je prie pour toi pour que tu aies ce courage de dire la vérité à l'église. Seigneur, l'entendre la prière. Tu sauras? Donne-moi la force. Donne-moi la force. Etali ngai te. Nakati yango. Na biso na vie. Nakati yango na ko. Osala ngelo te na biso. Osala ngelo te. Bakitisi na lokuta ba lokuta. O te na kokata yango. Na kokata yango. Mama nakakati renyo. Nakati yango. Mama. Siko bani ndenge ni Gabriela ya awa. Yo asenga kisi. Bakoma na mwasamba na anvia kini. Lopango basomela kinga. Na koti po na ebi nzela. Siko bino bosaki bopo. Banana papa. Tika wana. Banana zambi na pamba. Na kola kamena mabete. Na koti po eloko ezate. Oma ba grimace no moni yo. So sakai na nga. Na olaki so. Na olaki sa. Na kamena. Pena kozonga. Na ozonga na oyebi soke na habie. Na yebi si osaka. Obonga tina vino yo la kameli mabe. Yo kobonga te. La kameli mabe. La kameli mabe. Tala mwanu. Obi silengo. Kende. Tokoyoka sango no. Bakoyoka sango na yo.
Gabriel Ebakata. Ah, Ebakata. Habe ndanga na nzongo. Ah. Nakutika eti. Hayo kwa kuna mtu kule Ebakata ya place ngai nazali. Ayedi kila wesa ndiki nini nezali yao. Uza kuya komeka. Wani mwete. Asante Yesu. Ebakata ozozwa esika nyonso akozwa ma. Ah, Ebakata. Ah, Gabriel te mais Ebakata ma. Mobiko ezalaki se moko ya kotala nyoka motako lolenge moko na likambo na ngai natala likambo na nga te natali bitwe kouta Yesu yaya kotalika mwango yaya kotelanga yo Oswango totala yo tambola susu basosola motuya na yo babandaki feti na bango batiaki yo pembeni ye ntango kotalika mbango masanga kitoko ewuti wapi ye ezalaki maloba na bango basosola motuya na yo Yesu yaya kotalika mbango yaya ko ça va? Oh, bon matin. Dis, parle. Monsieur Loba, Maman. azokosa te ozomona etana ete otelekana ete ya amwana mwana kayebi garçon ekatabale katabale za tante katabale oyo akosala ekoki katabale allons-y. Je ne m'en ai pas moins réflexion. Papa, bomba. Je suis loin des yeux. Hein? Fais-le confiance. Oui. Profitez, messieurs. Vous n'avez pas besoin de savoir tout ça. Biso au sein, vous savez ce monde. N'importe quel criminel les bossons pour les français. Pas criminel dans la lingala. Est-ce qu'il y a qui nous sert vraiment? Répands-toi, Seigneur a besoin de toi. Maman, nous avons un problème très sérieux dans le monde. Maman, la boîte, nous sauter. Makambo elekaka opopina azaobanga subi so te kofingafinga biso makambo ebele de popina kuma ekosala nde tosedesidaki no nde mwana azomake biso barespect boyeboyeboye mama tokenda yebi na nganga mo boye ngai nayebaka ta tokendaka nganga
nganga wana asenga to makaleso asenga to makamso mike mpona popine nde tobebisa popine nde tozona gabi na obe ndenge ndeko na azobela ezali yo makofinga biso mama popine kofinga nanga moto namemaki ye popine azobeta nanga bagazo longwa nyama mwasakala naleki yo jalousie popine akoma kofinga ngai tala ndenge elekino akomi ya solo wana okende kokɔta moto mosusu bokende kosala complot kasi bakandaka mama ta satan ayaka oyo oyeba mama oyeba sikoyo tosala na mie nti oyo nazoyebisa o sikoyo popine nani ebakata be liboma ebakata liboma nayebisi yo naza kokoyo moya oloba eza te liboma ya liboma donc nde nazawa mama nazobanga nga mwana yo naza so ngai te nde nazawa naza so ngai bakata liboma ya kokanga ya kosimba kasi ntenga nano mimi te mimi ta akoma kuna epa ndeko ne popine yango kuna mikolo mpe nazokende kotala bango te na ndenge abeli soki nano otala po akende alaka ata pasite yango na bango babondela kote oyo te soko boye te yo mpo kobela te yo mpo kobela liboma te mama nazobanga mama nzambe nayebisi yo mama yo mpe so oboti mwana mwasi memai na nzela nzambe memai na nzela bien kotinda nakandaki koluka mbo okende koluka mbo okende koluka bo ekende kosala bo yo biteke esangana na bakisi mama siko so nabeli liboma so nabeli liboma sikoyo ozali na liboma moko sikonga mpe siko so nabeli liboma wana nakomi yango okare nazanga te mama luka solution tosala obeke nabimi kaka nayebi adresse ya eglise yango tokende nano kuna kasi yo moko oyebisa basali ya nzambe verité bongo ata oyebisinga nga na basala nango nini nde toyebisinga bokokendanga bozwi kale so ti ya ndeko na bokende kopesa nganga sikoyo nganga wana lokola asali ebakata mabe seke ya kosala mpe yo mabe ya solo mpena gabi modele popine akomi kosunga biso lelo popine ndenge azwi lopango asombi lopango naye abongi si lelo oyo tokendaka kuna mpe ozwaka babiloko te yokende kosala ndeko no mabe ebakata be liboma yo mpo kobela liboma ala kende kuna alata elamba bien lukata elamba moko dimbanzo tozokende na priere ozala yo ndenge nini seke yango ebandi maboma mibale na kokoka natala ya ida na ya yo toma okare tie kokoma okibi wana nani akozwa seke tata nzela na yo eza nzela oyo nzela na yo eza nzela oyo toza na assurance Je t'en prie. nzela mosusu te na kolanda Je viens de voir. Mon Dieu, c'est moi. On m'a torturé. On m'a torturé. Qui? Torturé chez lui. Qui t'a fait comme ça? Je passe. Je passe. Je parle. Qui? Je passe. c'est avec assurance nakoyemba yesu azali lisungi na ngai lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi nazalaki mpate oyo abongaki nzela kasi otikaki lola oye okiti okufi kaka mpona kolakisa ngai nzela tais-toi le bon berger David alobi l'éternel est mon berger je ne manquerai de rien oza mobateli mpate Maman Sarah, maman Serge, naza na mawa ya koinforme yo sango ya mawa oyeli biso. nini so papa Seigneur, mwana aza motema makasi andimi mpenza akende na ye mpenza boye esaka loba verité. Pasteur Paul. Maman. Moto ozolobela awa eza nani sel nani Pierrot.
ndimi na ye liwa te papa pasteur Pierrot akufi akufi ndeni na comprendre te omonke nalingi te église moyebanga nalingi te koetya mwa scandale. Nous avons un frère asalaka na morgue awa ya bondeko ayebi mpe Pierrot malamu ye nde moto areceptionnaki corps na ye na babutu batikeli bango wana bangola bacor moko abandonné atali boye Pierrot Pierrot pasteur asambela mpona ngai esengelanga bolimbisi. Pourquoi? nabenganaki ye na ndako na ngai aya kosenga bapardon. mama tika na yo même nzambe ayebi ngai naboya kolimbisa mwana mobali wana parce que l'acte posé par ses frères eza acte moko ezolasa que c'est un diable à l'apparence humaine l'église. Même ata obenganaki ye mama il faut tobengana bato ya misala mabe kati na biso quand même ekelamu ya nzambe ekelamu ya nzambe mais bible elobi oyo tokangana se ekangami likolo je l'ai livré au diable parce que tala lelo église malgré yosala don monene boyo apesa biso lopango na bandala mais jusque là nano toke te pourquoi parce que eza batravaux nano mbongo na ngai ake ekei na mbongo ya église ekei maman vous avez beaucoup énormément contribué pour l'église oyo. Les 20 000 $ que vous avez donné à l'église. Toute une parcelle à bandale pour nous, pour l'église. Et puis, moi, l'église m'a contribué et puis si, pour que tout ça, la moussala ensemble. Et puis, dis moi quand Ezali, là, je retire ta part. Oh, Ezali, il y a peut-être ma baka moussousou. Na Pessi, Pierrot, confiance. Ah, Pierrot. Odini penza bokangi mutema penza okei boye na mbongo penza ya mbongo na nga ya église et ça vraiment ofongola mutema pesa. Pasteur Paul ezaka nde bible elobi que le salaire du péché c'est la mort. Amen amen. mais nazokaka mpasi mpona mwana nga mwasi pasteur nakoannonce nde nini non mwana na yo en tout cas j'ai pris pour elle nalobaki na ye soki nzambe akangi na gauche afongolaka na droite nzambe aka roulage lokola nzambe permettre que cet énergumène là akende na kufa c'est-à-dire Dieu veut susciter quelqu'un un Gédéon à ses côtés un vaillant homme un Samson mutu moko oleka ye Pierrot na bavaleur morale je vois nzambe olakisaka mutu ya monene mama nzambe olakisaka mutu ya monene moi favori boye moi mbebe rouge nzambe olakisaka nzoto ya bien mota ya bien moi t'es bien cool famille pas bien assis ici peu dans l'université l'école a bien. Oh Seigneur Arrête un peu de pleurer hein. Parle calmement. Là, je ne t'entends pas bien. Mais comment expliquer que Yosa a Oyaki quand? Non, c'est pas ça l'important comment. Hein? Moi, je veux savoir. Tu m'appelles là pour me dire, Pierrot, que tu es ici, tu as été au lieu du crime. C'est quoi? C'est quoi là? Je suis perdu, je ne comprends rien. Alléluia. Hey. Maman Fanny Kouloubalanga Boïté Pasteur Paul non, Pasteur Paul nous a bomi si Pierrot. Pasteur Paul nous a bomi si Pierrot. Il y a solo moi en Nangaï. Ah Fanny. Ce qui n'a pas su si quand maman n'a outi. Na makambu pasteur azo loba. Nazundima katika nandima mwana nangai, mais tu sens qu'un homme de Dieu ne peut pas parler ainsi. Hein?
makambo ezoloba motema ezoloba nango na nga ke c'est un escroc mais motema mosusu wana ezoboya kondima nzambe alimbisa biso mwana bato innocent nzambe na ngai pourquoi tu as permis ça hein? Je sais ma fille, je sais. Tu es où là? Dis-moi où tu es, je viens te chercher alors. À la police. Écoute, si tu as de preuves de ce que tu avances, alors te porter frère Paul Wana plainte, c'est un escroc? Ok. Attends-moi là, hein? Sois forte. Je suis de cœur avec toi. Sois forte, attends-moi là, j'appelle ton père, on arrive. Et c'est toi qui es derrière la mort de Pierrot.
nzambe kisi eza na ntina moko te oyebi bamama na ngai soki otambolaki nzela mabe na oyo efuti ngai boyebi yango te oyebi te tina nini nasimbi bible boyebi yango te yango moni nakoki kozala bongo te mpona partage yango na bato nyonso boyoki bamama na ngai merci nayebi asali mosikoli na ngai na likambo babeko nanga mibali botika koluna botika kozokisa bato soki otangisi makila moto ekolanda oyo te génération ya génération okomona malonga te mpo okotikala mwana moke te okokola okobota oza mpe na posa bana basunga yo ntango yosali butu mabe ozokisa bato okata bato bambeli moye nzambe asunga yo eza te neni futur na biso passé na biso nde eteyaka futur na biso passé nde elandaka futur soki osali motu mabe futur na yo mpe kolanda yo bobongwana oyo asalaka yango ayebisa nzambe lelo na tiki naye kolanda liloba na yo boyoki yango merci na sekret na ta na bio opesi bao nyonso baswamaki na nyoka batalaki pota na bango te mpo mobiko ezalaki se moko ya kotala nyoka motako we lolenge moko na likambo na ngai natala likambo na nga te o natalisi kuna gologota Fanda. Hey, la Masabatan. yaya kotalika mwango yaya kotelanga yo Nasamwisi basele nzambe. Nzambe na mérité etumbu oyo. Hey! La Masabatan. Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nanyo alanda yo abunga nzela azali te. Yango ngai nalobi nakolanda nzela mosusu te. Nakolanda kaka nzela na yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te. Alleluya. nzela mosusu te nakolanda bobelisi nzela na yo nani alakisanga nzela ya solo bobele yo la vie la vérité le chemin mosusu te se yo yesu nzela oyo ekosaka te se nzela na yo